mususu akozala na ye baoleka na bango ka nzela bazala na bango ka ensemble mais baobala ye te. Et pourtant wana ozolobela wana ye ka na ye eza différent na bamisusu. Bafille ya lelo bazopréféré bahomme marié mpo na kabelo bamona ye ndenge azolata eseki bino naza na eloko monene nakanisanga mona naza na monene naza na bato mais namoni moto alekinga na la système bocomprendre donc ezaka bongo ekumbanaka bongo azalaka na ye bien alataka ne bien peut-être famille na bango bapesaka ye oyo nyonso aza nango posa bakomi siko koanvie baninga yango wana omona baolanda bahomme marié wana eloko eboma biso na kini ezaka envie oui ne institut nga na ntango omona boye nake bakute bafille wana bango kutu koloba te bango oleka bango mbala moko ata soza $5 kasi ofali na yo olie si omelisi ye soki nabalaka vante nga nazwa fille wana tie na ndako oyo wana nandimi te na ya mabokisami mbote na balandi na biso nyonso ya Jika business officiel. Donc toza na souci kaka bosabone massivement parce que ça nous fait chaîne oyo eza kocartonne na sur internet toza bana bosala wana bosabone bolalie bavideo na biso boeme bopartage bokommente sur plus yango nde eza souci na biso no souci na biso eza bongo na micro Férouz Moswahili babi bongo mwana bino ya siko bapaso esika na chasse donc oya mpona opesa makambo na kati ya internet puis moko azwa tant likolo ya makambo yango de loko moko alinga de le bas âge na ye donc eza asi mama alika moto yokolobela lelo yokopesamela ngo na bino na plateau na nga nazanga moko te mais avant nafongola caméra na nga ifo natombola no mosika yango jeu du jour ya lelo événement oyo to phénomène to affaire oyo eza kose passe na Kinshasa awa bajeune fille ya Kinshasa bakomi kopreféré na bango kobima na bahomme marié que d'avoir une propre relation ya ye moko babâtir ensemble ekomi lokola épidémie moko bone tozomona coronavirus eza kosa propagé partout nde mpe tozomona ebole yaki na province donc yaki na baprovince na biso ya Kinshasa donc ndenge etambolaki na RDC ebolebola mais l'autre tokomi osentir affaire moko bahomme marié bakomi okopréféré bajeune fille ebi te basi babala na ndako baza malamu te bato bajeune fille mpe bakomi na bango mpe koboya bajeune garçon nga aza na bami balobaki nga na préféré na nga tonton na façon naza ne motu mpasi ezaka te bajeune garçon motu mpasi fo malarie fo de la reine yango nayebi te na plateau na nga nazanga moko te naza na mwana na bino ye moko akose présente opesa nkombo na ye bokoyeba ye mpe ye mpe bakokatekasika na chasse mpe nde bapasola ye ngai donc napesi bambote mingi na baye nyonso balinganga na Mishka Djoboke na Silia Djoboke capricieuse de star napesi bambote mingi na grand-mère na nga aka donc aka babi grand-mère ya jeune bongo azalaka te aka Rachel babi première de fille la ville ya Kinshasa so oboyo osali mokili na yo otali mwasi okomisi nzambe no napesi bambote na baye nyonso balelanga na réalisateur na ngai Calvin Kosi donc na vie na nga moko oyo asolaka bien osalaka no masolo ezalaka soki akopermettre nga tofongola plateau topanza teke ngo kaka na ye esala mwa sava naza déjà na invité na nga na kati ya plateau merveille mwasi babi mwasi nzambe mwasi problème mwasi lega donc otali mwasi ose référé na kati ya amer emeli oyo topanza teke yango na bino na ye donc biso nyonso na balandi nyonso na baoyeba kosabone na baoyo nyonso balingaka Férouz Moswahili na sujet na biso ya lelo eza affaire moko eza kose passe nete nabenga ngo affaire phénomène épidémie donc nayebi te bahomme marié bakomi kopréféré na bango kovivre na bajeune fille mpe bajeune fille mosusu bakomi otrouve affaire yango normal na place aluka mwa jeune garçon nde moko boye babature nde balobaka na français tobanda na pasi to baloba mpe na lingala yango tokotisa kaka ekeka bongo construire ensemble disons et lelo tobandi na lipasa mfati nzambe nde mpe toyoka bavie fali babandi na bandana question bake tozalaka bana mikie toyokuta histoire selon yo affaire wana omona mondele mpona ngai artiste bahomme marié bakomi préféré bajeune fille pourquoi bamisusu bazoloba ke basi na bango bazokoka tu kosatisfaire bango te comme ndenge babandaka na bango et pourtant bajeune fille ya lelo bakomi kopréféré les hommes mariés homme marié akopesa oyo nyonso motema na elingi akozala na jeune garçon ne mo pembeni mais aosala ne eloko te et pourtant soki epa homme marié wana so asengi bo homme marié na opesa ye
bakomo préféré pe bahomme marié wana bakomo préféré bango ke bahomme marié bazo respecter bango par rapport à bajeune garçon et pourtant bazobosana ke bahomme marié wana baza na basi na bandako baotika lobimisa basi na ndako te mpo bakotisa bango. Donc vous comprenez merveille ni loka lobi na biso awa mais pour moi soulever wana esali moi bien otokoba na vie vraiment likamu na biso olobi que non ba jeune garçon mingi boko posela ba fille on a kata Kinshasa on va na kata ki yo moko za témoin oculaire ou baloba na français on a kata ki tout monde a fait ba jeune garçon mingi ba sifi ba classe ça les athées bakama malongo ezate kope comme kende zongi mpesi siko par rapport eloko wana nde okotinda biso ba jeune fille to koma kobima na ba homme marié po ye na $60 na facilité to na ozwa 200 to na ozwa kabelo to na ozwa pantalon to na ozwa body na facilité yango wana selon toi mais eza nango mpe yango nde ba jeune fille ebele bakoma Hollande ebele bazolanda ba homme marié mpona bakabelo ayebi ke mobali oyo aza na ye soki asengi aopesa ye te peut-être po apesa ezala face et pourtant homme marié wana aopesa ye directement ntango akosenga ye ayebi se naza akosa boye na ifo nasala boye aopesa ye po ayebi ke ye mpe ayedake na point moko boye et pourtant epa mobali oyo aza na ye petit ami oyo aza na ye wana azosunga ye te akozala aza nde na bakope na ye azobomba moke ye azoyeba te azomona ke oyo azobomba wana peut-être azopesa ye oyo ezokoka te na oyo ifo ye asalela azomona yango ke eza na importance te oyo azopesa eza moke ifo aluka mobali oyo azosatisfaire ye na babesoin na ye. Donc on a comprendre bien bon lui il faut comprendre moi si Nzambe donc tali se référer na amer si tu as sika wana donc on a comprendre bien que merveille moi dit badoza ka to kwa komona na mona rejimo on le mabe c'est nga zuwa mabe donc ça na zongi na kolo donc yo zo ko confirmer ngo c'est que peut déjà na bandenga bakina ndenge zo tambola c'est que poza na pe na vie no moko beta kana ye pe déjà on makama ngo kende bongo et kuma vraiment dona ndanga kilolo na ndanga kisiko c'est que peut sur Nathalie au niveau confirmé pourtant on loba maloba nezo la kisa confirmation ya makambo ya wana eza yango te naza na ba camarade baza na ba relation wana na cause ya relation bon te pona ebike naza mutu na mo asunga ngai ataza na ngwa malunga te asunga nga ba homme marié bien sûr balanda nga na nzela mais naza en temps ya Hollande bango te pona tango azolanda nga na tiaka na mutu na ngai jamais obimisa mwati o azani na ndako kwa kutsa ngai. Mais babi peut destin change destin change na minute wana omona pe eza homme marié o moi mketo omona mtu aza mukolo aza même pas âge moko na onga naza na ngomona bo écart eza ta peut-être ba 20 ans 20 quelques donc moyen esimba nga na ezate. Il y a d'autres filles qui préfèrent comme ça c'est mieux azala nena homme marié wana ta ya 20 ans baza écart à 20 ans écart à 25 ans d'âge ba vivre na bango ke aluka ba petit chéri moko boye mo tonton moko boye moyen nde to benga bango ba ndinga ba kinenge rali yango tambola ka nde to komo lo ba ke no wana buchu na na kosomela ngelo te baza na bango bien baza na bango na boyi na ngati baza na ba homme marié na bango mo baza na bango pembeni baza pe na ba petit chéri na bango pembeni ayebi na yeke na mutuna ayebi ke aozala jamais akota jamais na ndako libala ya homme marié wana boso eza destin eza wana nde nayebi te poto yoka pe na bakina ngoti ngako nazo beta na homme marié mo beto beta ina faire à 5 ans pe nzamba yo sunga moi sina ndako abota ka te ba mo ba circonstance pe komaka beta sa ponga histoire mo na bandenga ba bandal et sœur moko boye ma beta 5 ans na homme marié 5 ans vraiment plein ya rolongola ba zemba longola moi ça n'aurait pas bota jusqu'à ce que ba yo bani on tombe dans le destin to ezalaki déjà établi par Nzambe donc tobi moto employé wana te on a peut-être Nzambe déjà a préparé déjà que hier il faut aller kanzela wana mususu akozala na ye ba oleka na bango kanzela ba ozala na bango ensemble mais ba obala ete et pourtant wana ozolobela wana ye kana ye eza différent na ba bisu ba fille ya lelo bazo préférer ba homme marié pona kabelo ba mona ye ndenge azolata bamona ke ye tango azoleka se ke fille wana aza boye o aza et non o azaleli
ntango azoleka bato bazata no fi wana alataka yango wana bamisusu bazolandela bahomme marié yango wana bamisusu bazolandela bahomme marié bazoyeba te ke un jour basi na bango bamisusu basi na bango mpe bayebaka yango ayebaki mobali na nga azala na fille moko oui bamisusu bayebaka mosusu mpe ayeba bamisusu omona bazwi courage obenga mpe mwasi ya ndako ah oui mais babike mwasi oyo abala babangaki makasi parce que ye bapesela mbongo yo ozaka kosaleka yango mona faire mode ezoveni na kina kala te babakisa bokoko ezalaka moins cher ezalaka ba 100 francs badesa mais lelo soki okenda niveau bagambela wana bazandu meme bao bakoma kotambusa na banzela to bakisa babokoko okoya poso motraite mosu malade eza na nzoto no mais bana basi bakoma kosalela yango basystématique mpona kokanga mibala bato mpona kovandisa bango akomisi société privé na ye komisi moko na ye moko selo eloko wana yo okoloba ndeni esala ndeni donc epesa ndeni na moto aza na ndenge na ye bamisusu bazosala bongo mpo bakanga bien so bamisusu bakanga mibali ya bato omona mpe bomobali ya kipasu mwasi ne na ndako te akomi kaka kosinterese na ye ata balala mbeti mo okipe ete mpo anini mpo fille moko boye asalelaki ekiti akangaki ye moyen akipasu mwasi na ye eza te donc dans ce cas ocomprendre nazanga moko te esaki bino naza na eloko ya monene tonakanisanga moko naza na monene naza bati mais namoni moto alekinga na la système ocomprendre donc ezaka bongo ekumbanaka bongo merveille kini na biso tozomona toujours effet makambo ezobima du jour au jour makambo ezobima bafille donc mpona kozanga peut-être ya kolia to ya kolata mpona kabelo eza 5 dollars yango ekopesa biso courage tokende koluka mibali ya bato wana tokoma obima na bango bakoma ya biso olie mpe na oluka no ya yo moko ovandisa ye bobature relation na bino ensemble jusqu'à ce que nzambe osunga to eza manque ya patience oyo ezosalaka bafille bakoma na niveau ya babétise wana mponga na kokomi yango bétise mponga na supporta na bango na nzela na nga te bato wana malgré eyaka nango me na supporta yango te mpona moto nyonso babi bakoma bible l'homme quittera la maison de sa mère de son père et de sa mère s'attachera à sa femme mais tokomi komona esi yango kolokwa bible makomi yango komona yango inutile tokangamaka na mibala bato wana bokoko mpe kobaka elobi kocuba kokotisa cancer ezalaka su te esila bamisusu omoni peut-être bazala na bacamarade moko azalaka na ye bien alataka ne bien peut-être famille na bango bapesaka ye oyo nyonso aza nango mposa bakomi siko koanvie baninga yango wana omona baolanda bahomme marie wanaeloko eboma biso na kini ezaka anvie oui ebele bazoanvie yo yebi te ke ebele bazoanvie na kini awa yango bamama sokolanga bakomi ebele na kisasa makasi banikala limuka nimo wana nde nayebi te bamisusu kutu balobanga na kati nakende kutu matadi kuna na matadi basokola so nazongi awa seke mpenza oyo nyonso oyo nga nalingi nde esalama donc dape batonga mpe baimmeuble yango baoyo mpe oyeba na bandenge wana nayebi te nayokaka kaka mpe nayebi te so batonga deja donc basukaka na bakabelo basukaka na bakabelo ye eloko ezointeresse eza kaka kolata elambaka to alata kaka na kabelo wana nde boyokaka na ye eza pasi seke biso toza baleshek toza baleshek te biso tozoluka vi na biso na ndenge na biso tozozela te ke tolanda homme marie moko boye asombelaka nga kabelo asombelaka nga elamba nazodépendre na oyo nga nazozwa na oyo ebongi na nga na place nalanda natala moninga ye alati kitoko yanga mpe mpona kesomba eloko oketu na prix boye okoka na o te omona kabelo oyo foka nasomba o namoni moninga asomba nakosala na ngai mpe ekonomi na ngai ata nabeti inane mpona somba kabelo ata ya 100 dollars nabeta na ngai inane elonga eloko te na place nakelinga homme marie mais yo mosu okozala na idée économie bafia lelo mpe elo ozoboma biso eza patience tomomonaka tozelaka esimba te na likambo ba iphone yo mpe ezorenie oyo bafille na iphone nayebisa yo seri mobo ezalaka blackberry ecartoni taka basalon na bafilme elo eza iphone babiso oza iphone toza mwasi te babiso oza telefone na kano toza mwasi te
soza nelambaka mo toza mwasi te donc soza fille ya milia ville to mwasi te donc bato bafréquenta cité bato bakufa to bato baza bomo bazana bango vivant nga afanda na cité nga afanda na ville peut-être na déplacement so na déplacer na ke ville wana na ke tanga nazongi epa biso bamisusu ezoboma bango iphone mpe ezoboma bafille mosusu yango wana ozomona alingi ne omarie mo bo po apese iphone wana apese bacondition mo boye omona moto yango mpe aza ne na mbongo akozala omarie bien sûr mais aza na bakisi na ye oyebi oyo azorécupere te en retour ntango akokouche no mpo ozwa kaka iphone wana ebele bazosala bétise wana mpo anini baza na patience te il faut kozela ntango no ekoka ti ozwa oyo ya yo bango baoyebango te mama na likambo yango tobe tosola na bino tokoba kasi kokoba so mama na rato pesi mbote na oyoka babie makasi donc napesi mon vieux offre Ismaël esika nyonso aza babote ebele donc mobala ata ya mannequin oboyo osali na yo kobakisi na famille na bino te donc napesi vie nanga zuma tumba mobala pembe mobala mansi mpe babi nde makambo vie mo asolaka bien napesi vie nanga Francis mbote maniema babi soza posa ngolo moseka ya bien ke musika te na osolola otema yardine tosoki to dans la pesi bango te mingi tozongi na sujet na biso mama likambo biso comme tozali kocontinue kolobela yango eloko ezoloba biso kosenga oyo toyebi te so ekomi nini na Kinshasa kosenga na kolula na kwa tobenga kolula na lingala koanvie na français nanga pe nazalaka babi bamonanga babiso mpe toyebi maquillage te seke toa na problème babi make-up pe yango mpe ezoboma moko oyo waka na poso komaka elongi bijou ya yo moko okokosu te yango kaka etinda kaka tokutaka baoma yo topotana kaka na nzela tosalaka pito pale kaka ndenge kaka esengi to eza ke bakolula wana nyonso na kati faire décortique yango na panza nteke yango banyonso bayoka mosusu akozala ne atiaka nemeka nga natie nanga make-up nanga nayebi nanga naokende émission bainvité nga naza invité nayebi nasali nanga émission nanga nayebi après awa nazoke nakobeta nanga mpe ata ba 5 mois natiaka maquillage te naotambola nanga normal naza kaka kitoko balingaka nga mpe na nzela natia maquillage natia ata naza makolo poussière baolinganga kaka mais babi bafille asa maquillage baexiste soki eloka babiso nzambe nalola toyekola nzambe esunga bisoko tosala ndenge poso oza maquillage te baolingo te nde touyoka nayebi te mutu mosu akozala ne aza ne na maquillage tomona mpe oyo elongi mabe wana nde baobala oyo atiaka maquillage du premier au 30 wana baolinga ye so eloko esa bahomme marie bakoma otali banda eza dia bacomportement basi na bango ya ndako to eza kaka ndenge kini yango ekende ebele bahomme marie ebele bakoma olanda bafi omona mosusu aolandaka par exemple napesa no exemple ya institut nga atangaka nde institut nga atanga omona boye nake bakute bafille wana bango kutu koloba te bango oleka bango mbala moko ata soza $5 kasi ofali na ye oliesi omelisi ye oleki na ye ebela bahomme marie baza na bango na basi na bango na ndako omona mpe comportement eza sous bien te omona opréféré na ye afanda na ye ata ti air moko boye afanda ne na petit chéri ne wana ti ata ba 23h azongi ndako akoti et pourtant va mwasi na ndako mais le sala bango babima bongo eza dia comportement ya basi na bango ndako oyo bamimoni loka bakomi mama bobila dawa bamoni loka comme babalinga déjà ko oyo ezalaki naka kosala tant ezalaki na kichéri na osala yango lisusu te na komi dana nakomi kuna nakomi na assurance eloko yango eza assurance te ezala nango kaka tosala po topesaka valeur bamisusu omona mibali baotala basi na bango nde bazalaki na bango na kichéri na ntango akota na ndako na kichéri azalaki na ye soki alati osentir ke mwasi na ngai alati omona mosusu alamuka na ntongo ye wana kana liputa ntongo ti 17 ans ata mobali azongi aza kana liputa na polo moko boye afandi ne kaka ayebi na ye ke amata kita ozongaka awa mpo ngai naza deja marie eza mpe bongo te okosala no mpe olamuki no ntongo osali misala na o okolamuka no na ntongo oza no na liputa nono osali misala après avoir kosisa misala obongami bien ofandi na o mpe bien calme oza no propre bamibali mosusu omona boye mwasi na akomisali te
naomona nga vomi nalanda na nga ta fille moko boye ya libanda nazala na nga namona na nga eka propre ata tozali ndako moko te ntango azoyela nga na bapropre moko boye naza à l'aise et pourtant mwasi nde na kati ya ndako aza sali te azoyeba kosorganize te bamabala ebele mpe ezobenda plutôt pale awa problème ya dialogue mezobina na bana misomona bango libanda bakosika mais so oke kuna terrain donc ringiko oyo kuta bagolbert ebaka leposa mwasi impoli comme pas possible oyo mobali azoloba nde azoyoka te yango esalaka baoma mpe tozala bango kaka libanda to ndeni to aprouve libanda aza mieux ke oyo mwasi mpo nga ndana oka vimo alobi etinaka kobukana te omoninga na préférable mwasi ana omoni petite chéri nanga nazali libanda na préférake makasi ke mwasi nazali natuna vie raison ezali na bi raison oyo esalaki na préféré ye soki nabalaka vante me nga nalinga nazwa fille wana tie na ndako oyo wana na ndimi te naya mabongisa nzambe selo oyo analyse okema bango nyonso balobaka so nayebaki ntango azolinga fille moko boye so nayebaki nalingana nabala te baokosa na bango bayebani na bango peut-être mosusu akozala ne nabala ye mpo na engagement mwana azali nango na mosala etinda ye nga kaka nabala abali mpe mwasi yango ezosimba nango su te mpo anini bazofanda na mwasi yango bien te ekoma mwasi so mobali alobi boye mwasi azongisi boye mobali aloba na mwasi omona mpe boye comportement ezodépendre kaka na mwasi te ezodépendre na mobali mpo omona aza na comportement mabe azotinda mwasi okomo opesa baréponse moko ya bien te. Mais c'est écrit dans la Bible, la femme soyez soumise. Bon, soumission, on sort comme au bas de l'obino, ma belle, il faut s'éclater, il faut donc obéir. Exactement. Moi, si phase à la soumise, oui. Mais ceux qui m'ont respecté, moi, c'était. Le respect est réciproque. Il faut respecter moi si pas respecter. Sauf à l'objet que la femme soit soumise et nous le batte que moi si nous sommes kaka moi si ça là quand nous sommes à ezala ya mabeto ya malamu. Ya malamu moi si on sala bien sûr so ya mabe soit supporter mine on sala bien. Et belé batika na bango. Et mon bel azala bébé. Azala bébé. Yalanda o alanda likola mwasi. Alanda likola mwasi te. Mwasi so afanda ki na yo ozo respecter te. Ozo mona mwasi no na importance tozo kelanda ba o alibanda. Et belé pe ezala oyoka mwasi azane malamu azane mabete. Azar moi si mon libanda tant moi je ba azalane na moi si mon libanda les comportements changé mais ba fille belé ba bomba bizali abomba vome ezali na ye makasi kishira kanyi te ma bomba ezali na ye azu vraiment temps ya bomba va bizali na ye o baba ko fa message bâtir sa maison moi ça foulard ya prière ya le sambo donc net kaza ile que Jésus. Mais tant que kaka lati kaka loko wana libende wana yebaka te libende yango ezaka na secret nini nga mpe nakoma na fois nayeba mpe secret libende du coup directement changer comportement azobanga belle-mère te azobanga beau-père te azobanga ba belle-sœur te akomi gangi akomi insolente akomi arrogante akomi orgueilleuse donc comme le comportement moko très bizarre selon yo naka wana ebele bazokoma na bacomportement wana soki belle-mère pas na comportement mabe peut-être ntango azalaki avant kota na ndako wana belle-mère abandaki kochérir ye bamisusu baka mosusu omona azorespecte su belle-mère te mpo anini omona ntango akoti na ndako ya libala aobota te belle-mère akomi koya na ndako omona boye ayeli mwana ne mwasi mosusu nayeli yo mwasi yo totalaka yango mpe na bafilme na basérie totalaka omona boye afandi na ye ata botala te ayeli ye mwasi mosusu mwasi okobota ne ye yo oyo aza eloko te na miso ya mwasi wana apesi respect ndeni yo ton belle-mère ntango ozorespecte mwasi ya mwana te mwasi ya mwana mpe arespecte yo te belle-sœur ntango oza na respect te okozala grande sœur bien sûr ou soit petite sœur soki oza na respect envers mwasi ya ndeko no mobali te ye mpo ozala na respect envers yo te na babi mama moninga il faut kobanga ye po aza mama mokie na mama mobali azalaka te mokoso aza bamama donc so eza sikoyo na kanda yo kende kuna mobali abala mwasi mo aza très impoli mwasi ana sikoyo akomi koluka kofinga mama na yo osi soki akomi olukaka kofinga mama na ofandisa mama na tuni ye soki baza na problème entre bango mibale so problème eza te na oyebisa mama abendaka na ye na place elukaka badiscussion
na place ezalaki ntango nakendaki na ndako ya ndeko no mobali tala kutu mwasi na atingainga mama sala bomoni mpona koevite baproblème so oke kuna ofandi na o ata okuti bakoko no bofandi kimia kaka bosololi kaka esili eleki nango ozongi na yo na place ekoma o ntango ayaka asalaki so omoni nokosupporte no mambo asalaki epeseli na yo ozala mpela bandeko basi mosusu bazalaka epai libala azoconcevoir nani te ekomi mama bokilo alileka boya ya ningisi nzungu kikikikikiki o kuna zongi boye belisa babelisa mpe lelo bakoma belombe na niveau moko kosupporte te beyeye elulu donc elobi yango wana oyo esengi yango wana awapesa balwa ntina kati ya ndako ya mpo grafa biso nda bala siko nzambe ndapesaka bala mais bino bokomi koya ntina baniveau boye boye bosomi moko nayebi na ta na filme basomeli ntina bajoue me mutu no nta boti yebisanga ezala nango mpe ezala nango mwasi aconcevoir nante bamabala mosusu bato mosuku babeta ata ba 10 ans bawabota te na 11e année aboti mais baloba belle-mère aloba alemba mobali so alingi mwasi ne ata balobi ndeni otika mwasi ne te tokomi okoma presque na fin émission na biso merveille mwadi ozalaki bongo oyebisi bino mwasi nzambe mwasi problème te moninga mwasi okumisi ye oyebisi nzambe na création o yango eva nzambe azwaki tonsala ye une fille avec une petite bouche lokwa ngai babi eza bongo toseka koka na fanta toke nango ndeni nafai conseil ya suku oko opesa na bafille babomba na bahomme marie na bahomme marie bazokoko bazolekisela bafille ya bato ton libanda opesa un petit conseil opesa mpe numero na yo soki oza na bato oyebi olela fort na vie no bazali mo mabanga esala bopesika baza grande nga na part na ngai conseil na opesa ba jeune fille oyo bazolanda bahomme marie namoni na oyebisa bango bamisusu eza na bango destin na bango bien sûr mais batika aza na mwasi na ndako abimisaka mwasi ne na ndako jamais mpo akotisa ye bahomme marie oyo mpe bazolanda ba jeune fille batika kolekisela bana bato batan bana bato baza na avenir molai bango baza deja na basi na bango na ndako na bana na bango omona afandi na mwana moninga azolongolisaki bazemi mpo nini mpo aza na mwasi na ndako donc batika ba jeune fille ya bato basala vie na bango nabwaki libanga na grand-mère na ngai mwa di Julienne ndoi na nga moko nabwaki na tante na nga mwa asali nga nazala oyo naza lelo oyo apesi nga valeur oyo nazwi diplôme oyo naza nango lelo ya journaliste napesi ye bonjour à toi tantine Marie-Louise nalela yo fort à mon petit frère Enoch Mouya leki na nga moko nalela makasi kobosa numéro ya téléphone te po eza batomba olanda baza mpe na posa kocontacte esalaka mwa camion esalaka mwa fille opesa numéro na téléphone plus vite parce que là tokomi na fin émission na biso oyo aza na posa numéro na nga 081 16 babandaka awa ba plus 243 plus 243 04 plus 243 81 16 72 003 naza na WhatsApp naza pe na appel normal so bengi ngai eleka d'accord ezalaki bongo na micro ya Férouz Mouswaïl balobi bongo mwana José Férouz Mouswaïl pe à son âme mwana bendo kito pe à l'heure donc pe à son âme balobi orpheline Teti wa telema mbijigi donc na pesi bongo bambote mingi na nga na Cilia Dioboke capricieuse des stars o babiso za poso sala clip a kano bizu bai luka mwasa pembe mwasa